Bato mingi baza soki otuna libala nde kufa mpo nini? Monoko molai, monoko molai. Moko mosusu kaka mama moko eglise na mobali bazo discuter, ayebaki te, mobali azwi telefone paf, abengi nga na yambi, abi papa kokata te, aye nango akiti kaka papa bandi discussion, yo sakana ngai yo, yo mpe mobali Yo pe mobali kasi zalaka makasi kaka moto akomona tala ba paquet tala ba paquet ntango madame tomona mobali wana frère papa yo kaka bamona mobali yo pe mobali na mbeto eloko te papa nga nayoki ye na ese papa pesaka telefone pesela ngai telefone ayese zwa telefone nakopanza telefone na bi pasteur sime moto abengi wana fandi bien na bitie na ye volume atie haut-parleur allo maman oui papa zwa telefone sikoyo na mobali azofinga na ngai akiti mongongo oui papa ozotosa moto okuta aza na rapport na libala no te moto ozotosa aza mpe nzambe te mais ya un dieu qui te voit nzambe wana nde moto atindaki mobali wana honore yo mais yo ozofinga moto azo honore yo moto oyo ngai naza mpe na mwasi na ngai na ndako naza mpe na bana maman c'est pourquoi je dis à l'église koyelaka biso ba hypocrisie awa te soki na ndako oza impoli.